liboso na nga naza na confort oyo ezali lokola lingette, naza na stick, naza na vaseline et puis naza na citron, wana naza lisusu na serviette. Na kati ya biloko na simbi to nzoto nanga fo atia mega na benga na solola ndengo wana pe fo yeba ke nzoto nanga pe fo na bongisa yango. Entretien nzoto ya mutu eleki mutuka na dépense. Mutuka kutu eza nango bien ko ke lozoki mbamba po mutuka ba changer. Et pas vrai ko to musana je pas vrai tia monter musuna tia mais nzoto mutu ko changer ni. Loboko no a petit besoin. Zwa. Bozo mona ndezo longo. Bino bato bakenda komela nekala lokola nzoto omela nekala nzoto no po komisa mo ekala. Okeka na kwembe batanda mana mo ba mire mo batia wana. Okeka na kwembe obende on kabo chwa. Osilisi wa mo lati ku. Ti. Vaseline esala ki succès o pasteur Mike asala ki vaseline na zawadi yango. Ezanga ate pona mama buzoba. Mais za pona ko salisa makambo ebele. Fidèle de Yassa Am TV, salut na baboni na ngaya bolingo. Bae bonso balingaka Concorde de la presse congolaise, charge famille. Grifa Libota entre m'a dit la tigrassa, appelez-moi esclave de la presse. Merci na bae s'abonner na chaîne abisso ya bolingo Yassa Am TV. Merci na batu tout ba commentaka émission Concorde de la presse. Merci na batu tout balanda rabisso. Wana komona bayanga ya bolingo ba s'abonner na chaîne ba vrai Yassa Am TV. Je dis un grand merci à ma patronne que j'aime beaucoup, Sandra Mbengi, moi ça c'est la fierté ba maman na kati à Paris, ba mbote bisiko zo mi pe longoni anayo. Merci na dengo linga Concorde de la presse. Merci na opportunité au pesanga na leka toujours na bile Yassa Am TV. Sandra Mbengi la patronne je te salue. Si j'ai le les aligni ni tozolo bela likambo ya propriété ya bomwasi. Izana ndeko moko ya mobali couple moko yelinga na tongo ya lelo babi Concorde de la presse ozana besoin ya lisungi na yo. Mobali a déclaré moi c'est azoya solo liboso ya libota na ye liboso ya ma camarade na ye epai na ye moko azo yoka moi si solo mais ayebite nini asala pour moi si na ye solo esila mais alingi moi si na ye moi si pe de son côté alobi Concorde de la presse ngape na lingi libala nanga mais na yebite nini na koki kosala po solo wana esila nga yango na bakete sujet alelo na ko kabola mo kaka na bango na lisanga moko te mais esengeli na nga na leka na bilili ya Yassa Am TV puisque ba bonne na nga Yassa Am TV balinga kanga bamisusu baza pe na bakaya boye bolanda biso to kolobela propriété ya bomwasi to kolobela mabele liboso na nga naza na confort oyo ezali lokola lingette, naza na stick, naza na vaseline et puis naza na citron, wana naza lisusu na serviette. Na kati ya biloko na simbi to komeka un peu ko partager yango lelo ngai na bino na babone ya Yassa Am TV to yeba utilité ya biloko oyo pona nini na mimi yango. Je dis merci beaucoup na batu tout ba s'abonner na chaîne ya bolingo ya Yassa Am TV. Là je vois Nancy et Kangamene Kolo Kabelo na Paris. Je dis merci beaucoup à Massima Chika Chilombo. Un grand merci à Nancy Mangoy Black Line Diamant Noir. Merci beaucoup à toi. Je dis un grand merci. Je salue aussi à Vicky Mbengi de nous. Un grand merci à mon cordon chic Mampuya Diogo. Mon toi Pessina opportunité à Kolika. Toujours na Bili Yassa Am TV. Merci beaucoup à toi. Je dis merci à Dr Flavien Lomo na Issa Solo. Là je vois Dr Marcelo Sadi les Savanois. Mondele à Motomoindo. L'équipe technique de Yassa Am TV. Vous balancez les gars image derrière la caméra. To me campé ko koba na mosalo to koki nango. Sans plus tarder na sujet à l'élon na loba qui était to kolobela. Important c'est babilo ko nati. Bandeko basi ebele bazali na problème oyo et puis même bandeko mibali. Toto zo la propriété qui bomoto ce n'est pas seulement na basi. Toto c'est basé kaka na basi mais to c'est basé ensemble na mibali na bandeko basi parce que moi j'en connais plein. Je connais vraiment beaucoup de gens oyo bazo ko lekisa ba étape ya bongo. Na ko banda na likambo moko simana mosusu. Eloko babengi citron to mikateli yango parce que ba utiliser yango ya kokangama te. Et c'est na foza ya kokabwana. Là vous me voyez na simbi deux morceaux. O eza na gauche o eza na droite na ngai nyonso mibale eza na utilité na yango. Tango mutu olamuki na tongo o brosser aussi ici so oza mutu kenda musala ta musumwa 10 minutes avant soit avant au brosser zwa citron na yo c'est frotter yango na ba partie intime na yo c'est frotter yango. Ozwi citron na yo o utiliser na se ya mapeka na yo o utiliser na ba partie intime comme na zoloba. Tango ko silisa yango na ba ka émission na nga mode d'autres za moko. Aux yeux émission ko esa motema libanga te aimer commenter partager liker surtout botala yango na bana parce qu'il y a des parents bakoka ko éduquer bana na bango te ba ebi ko bela bana ba vérité te ba yo kaka soni alors que biso bangala tozo chance ba parents ba lakisa biso ndenge nini mutu akoki kozala mutu zwa émission tia bana na yo botala po mwana na yo oyo kaka esoni ayekola mobali yo kaka esoni ayekola mwasi yo kaka mobali soni ayekola même anga bokilo tindela bokilo na vidéo
Aujourd'hui, citron, on s'est frotté dans ma partie intime. Dans la vie qu'on s'est frotté, il y a des gens qui ont un massage. Vous savez, ça. Alors ça, le rôle de massage, non. Il faut qu'on cuit à penja, qu'on zone ça. Maman, il va faire bima. C'est jouer ça dans kata, frotter, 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 frotter. Citron, vous savez, la prochaine émission, on va voir la sabine, on est ici, ça va ma biata. Bateau va ça prendre ma biata. On va y émission, on va expliquer nous. Aujourd'hui, citron, on a unique dans ma partie intime. Tant aussi les iconiques au sala misala na yo soko komela mai soko kolia soki nini lekisa moi quelques minutes après au sukola soki osukola ezate ke ponga na sala ka citron ngana ya ka soloté non to soki kana citron te il y a des choses au faut sala en dehors il y a citron pour la garder fraîcheur ya nzoto na yo pour la kolongola solo kola ndeko mwasi oyo mobali na ko pesa mai kawana tant ngana sisi ko sala na citron na mai bo na ke na sukoli nzoto na kati ya douche nazaki na besoin ya savon nazaki na besoin ya linyuka ainsi de suite boyebi ndenge moto asokolaka wana toyeli detail wana te osilisi kosokolo ye na ndako tozali na eloko oyo babengi vaseline. Vaseline oyo importance nango eza nini mpona yo mutu oyo omonike ngai na te oyo eza vaseline. Vaseline oyo esalaki succès oyo Pasteur Mike asalaki vaseline na zawadi yango ezalaka te mpona makambo buzoba mais eza mpona kosalisa makambo ebele. Ngana utilisa vaseline. Il y a des gens qui la pommade crayon, pommade confrère, pommade ABC, confrère confrère pour ma ramsous. Tant que je suis pommade na yo, avec une se fona la qui ça pona au concorde la sarabiso maka. Na ela rabino qui se rolonga ba tampon na kata makolo mafuta mbile salade. Tala. Ozui pommade na yo, otie yango na maboko. Oye na ba katikati ya makolo ba jambe na yo. Pakola yango pona biso bata minene pona biza mutu musoza mutu munene te asasora tamboli ba croisement makolo esalaka esalaka mulunge esalaka moto epesaka solo moto wana nde epesaka solo zwa vaseline na yo otie ndenge omonaki concorde de la place atiaki opangusi yango bona maboko sima oye ose frotter na ba place wana na ba pembeni tina nzila zulu pakola yango po ya kasolo onzila zulu esila kasolo te oh bonabo luvunu po balakisa bino bien te concorde on a fait sabino nga moko na sale la kango nga na kobeta ta 4 jours na sokola te no ya na solo te malgré na sokola na chaque jour tongo pourquoi midi pourquoi pe em sobi na lexa na 4 fois na journée mais ezaka ka explication ozu yango opakoli et ko permettre yo moko sentir fraîcheur na nzoto ezana bato msusu soka sukoli akoka kopangusa mai bien te tango otia vaseline et osala lokwa mafuta mbila batia ngo bicarbonate zwa pakola yango place wana bien osilisi kopakola sima na yango olati bilamba na yo oyo toleki na deuxième étape oyo eza na ndenge ase toye likolo stick yango nazosala publicité te na bombi nini omoni mutu ntango asilisi kosukola bongo ntango kota se opangusaki olataki obongisaki ofungoli stick na yo nalobaki tout avec les épreuves bozomona ozwi stick na yo otie yango awa otie yango okwiki yango kokwika lokolo ozobanga ngo te soki mpe kosala 2 semaines esili somba mosusu zanga biloko akolia je le dis et je le répète libumu na yo ekufa nzala me nzoto no ezala propre propriété na yo ekozwisa yo mosala propriété na yo ekozwisa yo libala propriété na yo ekosala bato babanga yo propriété na yo ekosala mpe oyo apprendre na bato mosusu eza na moto mosusu komona eka bose pene sero azala bien tonto alata kitoko azala propre oenvie okomi mpe lokola ye na ndenge mabe te na ketu te propriété ozwi okwika lokola ozobanga te nazoloba pakola yango mpenza fion ntango osilisi nde ozwi bilamba na yo olati voilà sombele suka bisango biloko mibale bato bayebi importance nango te oyo utilité nango eza mpona bandeko basi biloko mibale nasalaka émission moko ya serviette na petit saut mais bato bakomponaka te bato babenganga émission wana nazwa baapele moko ozaka concorde de la presse merci félicitation bamisusu nga nayebaki te nasala ndenge nini yango lelo bofungola makutu boyokanga bien nalobaka fo kozwaka biki na papier confort oyo bozomona lingette eza mosala nango nini pourquoi natie lingette bandeko basi ebele bazalaka soki ake kosala petit besoin akei surtout baoyo bamibenge na komela na bekala bandeko basi nafingi moto ekala te
bino bato bakenda komela na ekala lokola ozoki omela na ekala nzoto no mpo okomisa yango ekala oke kaka na kwembi batandamana mo bamire mo batia wana oke kaka na kwembi obendi yango kaka botswa osilisi bango olati ku tititititi bongo te okoyaka solo lokola ndeko mwasi wana oza na besoin ya kosala nini ntango ozotambola eloko ya mokie nango ezali eloko openga nalobaki bien na préféra couleur nalanda couleur te nalanda tisi tisi oyo eza ya pete so bomoni yango bien eza esui parce que eza tv eza esui eza trop fragile ekoki ozokisanga même pas ezokisaka te ntango otambola oyo eza nango ya mwa moke oyo eza mpona osani mpo soko olobi opangusaka na oyo ya pambe bamisusu bapangusaka bien te mwa order etikala okozwa lingete na yo ofungoli obimisi yango nazolakisa ebele bayebikapona badede ngai nangoyelaka nga mwana nanga sali te yo moko mpe mokolo botala loboko na nga ndenge ezali tala sikoyo eloko oyo ndenge ezoya kosala osilisi kosala petit besoin zwa bozomona nde ezolongola olongoli yoyo sikoyo eza teke mpo olongola babiloko ya citron te pangusa koto osalaki petit besoin ezalaka na mwa mai so na fini bomoni ezalaka na mwa mai so osaleli yango ya pamba bamai wana ekotikala yo pembeni ekosalaka ntango kolata desu na yo ozala mal à l'aise alors ntango osilisi kosalela oyo obimisi serviette na yo opangusi ekokausa mai wana ndeko mwasi je le dis et je le répète so oyo eza mpona zongo ikie biloko mbeza mpona okende kopangusela oyo zongo inene te oyo eza mpona zongo ikie mpona zongo inene je vous conseille kosukolaka osali zongo inene zwa mai sukola place osali zongo inene simba mwa gel de bain na yo nini ya kosukola gel de douche osimbi yango na loboko ezalaka na mwa fulufulu moko boye opakoli na nzela zulu olandisi yango mai ekoboma solo okotikala koya solo na zongo inene te soki osali onga nayokaki te onga nayebaki te obase minene bayaka solo concorde ayaka solo te bokosi obase mike onga naleki liboki ya ntaba na gu koleka liboki ya ntaba na gu eza problème te solo nde eza likambo silisa solo tala babiloko ebele na tieli bino ezaka teke mpo osalelaka citron nde okoyaka solo te nga nasalelaka citron nayaka solo te lokuta eza base na makambo ebele propriété ya bomutu nzoto ya mutu omoni ngo oyebaka ke nzoto nanga fona liesa yango nzoto nanga fona lati yango nzoto nanga fona tiela yango crédit na telefone nzoto nanga fona tia mega nabenga nasolola ndenge wana mpe fo oyeba ke nzoto nanga mpe fona bongisa yango entretien ya nzoto ya mutu eleki motuka na dépense mutuka kutu eza nango bien okokende ozwiki mbamba mpo mutuka bachargea epave kokotungisa nazwa epave natia montere mosu natia me nzoto moto kochange nini loboko nokokata lokolo na yo kokata elongi na yo kolongola onga natiaka makeup zala mwasi ya makeup toboyi te me yeba mpe babiloko nyonso propriété bomwasi esevandi na makambo ebele eza kaka te oye kaka nga nasalelaka stike kotolokotolo yo wana kuna ozokenda nga nasalelaka stike te stike apamba te mpo stike oyo ozomona oyo soko osalelaka yango oyebi kotia citron te oyebi kolongolaka gaz ya stike te eyaka lisusu solo ifiki solo libobi solo limbombo oyo ozomona oyo il faut pas utiliser citron kosalelaka yango combien de fois par jour mutuna malamu osengelaki otuna na ngai mwana bien ke nazomona ntango eza na ngamu na ngai te tozokende deja pembeni ya suka bien ke ntango eza na ngamu na ngai te okomona citron oyo okosalela yango ata na journée na semaine ata 2 ou 3 fois lelo soko otie olekisi 2 jours otie lisusu olekisi 3 jours otie lisusu ekoede yo mpona bolamu vi na yo oyo babengaka yango oyo esilisaka bamauvaise odeur biloko otuna yali bino ensemble ya babiloko oyo eza mpo toboma mauvaise odeur na banzoto na biso toboma mauvaise odeur na bavi na biso toboma mauvaise odeur na bana na biso na mibali na biso na basi na biso na bafami na biso moto ayaka solo te onga alingaka kutu poto badika bayaka na sola mafuta sola parfum dikaka bango basalaka ko baproduit koleka biso bango baza baproduit tala ebele oke na dushe dika boyebi yango yaya oyo na poto kuna mosaba nosalaka kosomba baproduit otuni boye masheri biloko ozabi te biso bongo basangisaka ta biloko ebele pourkui mpo bayebi ke nzoto esengaka ya kitoko mais eza mpena bandeko mosusu aza na poto yaka sola imfiki otia baparfum
otia babiloko esimbaka te moto mosusu aza na mbongo te aleki na yo moto ya mbongo na propriété otali obi me moto aza na mbongo te maza propre c'est ça eza nango normal yo komona te ke ngai mpo nazala makambo biloko nyonso te concorde alobi fo ava nazala nango fo nazala na mbongo ebele te détrompe toi oyo eza na combien citron ezala na combien 100 francs oyo eza na combien eza na combien 1000 francs stick oyo bozomona 2200 oyo 100 fois 50 fois logo te ona bamatombola oyo ya munene nango bateka yango na Congo 700 francs mutu tu ayebi yango 7 ya mukie pardon oyo ekotaka na batrou 700 francs bakosa ote ngana sambaka ngo 4000 ya munene ndo ozona ba 4700 francs boto calculer boselanga calcul bokomela na commentaire dépense ya audience je pense pas ekomi 5000 francs mais libumu na opoliesa yango okenda na Kimbuta okenda na Kapela ngulu Kapela kilo bana combien 17000 francs okenda make-up otiaka maquillage à combien dépense osalaka bilambo olati leki biloko mama papa mwana mwasi mobala koko boyo wali kola salite mobala ko boyo kola mauvaise odeur mwasi faut ça propre vraiment na yebisaka bino toujours on atalaka montre epesanga motema passe na baka tango ezaka na ngambu na ngate merci na bandeko tout bolandaki nga du début jusqu'à la fin bozwi leso ya malamu mpona vi na bino kobomba yango mpona yo moko te kabola na bayeba yebi te conseil na ngai mokolo lelo ezalaki mpona kosisa ba mauvaise odeur na banzoto na biso kotia propriété ya makasi na nzoto na biso moins cher moins de 5000 francs moins de 5000 francs okomi mutu ya propre bato bakomi kobanga yo merci na bandeko tout balandaki biso le baleti na suka merci à ma grande sœur chérie tanya botale songo ya baleki ebele pourquoi pas marisa ne kesho lekenga na yaya photocopie ya yaya je salue Cornelie Ngimbi, ma fille Raïa Nzinga. Je salue à l'équipe technique Mobimba Yasa MTV. Merci beaucoup à tout balana qui bisowana comme on a les silencieux des cabines de Miguel Mvemba. Je te salue, manifeste-toi. Un grand merci à Sadam Maké, c'est loin de Louis Motolo Bokolo Kokolo. Merci beaucoup à Yemoko Boss de Boss Alex Fumonti. Na page flash blog za 7 et ba mote biska bozwami. Mokonzi ya euro kwanza dollar, manifeste-toi. Boss de Boss à l'Est Fomonti. Merci beaucoup à Nancy et Kangamene Kolo Kabelo na Paris. Sans oublier Martima Chikachilombo. Je salue Bona Balembo ainsi que Blaise Makengo. Je salue Pijo Sinzao et puis non. Si la belleza tuboka médecin traditionnel mon nene oya kosala pour babokolo na biso et si la. Merci beaucoup à le monsieur Ababiye Moko monsieur Mvemba Nsoka je te salue. Merci pour l'assistance na yo zalaki na ngai et le monde la kati ya équipe technique ya Yasa MTV tokuta na balaisement na babonné ya Yasa MTV. Je salue ma patronne Sandra Mbengi, la femme que j'aime beaucoup mon soeur kosa la fierté ba maman na kati ya France bino batu bolandaki émission qui lelo du début jusqu'à la fin o ezalaki présenté par na ngai Concorde de la presse congolaise charge à famille Grifa Libota autrement dit la tigrassa tokuta na balaisement na prochain numéro.